Peloba, les rochers à Zoyokayo, Libanga Zoyokayo, Libanga Zoyokayo. Qui se t'écoute? Nani Hotel, ma bisika Yesu atelemi. Bisika Merci Jésus-Christ. Merci mais pour ça, vous demandez à l'intini, de moi, vous demandez pendant que ce soit pas ma colère Zambewa. Donc, moi, mon moment, je ne sais pas vous demander à le sang va monter ma pétawana. Le mélange de poche et qui est négatif. Le mélange de la difficulté, tout n'est pas eu. Le mélange de l'opposition, étudiant, payé, mais ça, ça, mais ma capacité. Cette famille, on va la campagne, on va la yo. On est la mission. Nous ne sommes pas habités par la mission. Et si quand mon contact a monté à Kaboula, Sanjoli izonga epainayo nzambe ya moina lelo. Merci Jésus pour la bolimonayo. Merci Seigneur pour la bolamonayo. Pour le recommander moment où na maboko nayo yaka oloba à travers libotanayo na kombo na Yesu ndetolobi amen. Nazo côté amen. N'ayons que le bas malamu amen. Matin je suis mon moment amen. Alors mettez mon lolo pour n'ensemble voilà dans le coup. N'enzela n'ayons pas dans le coup. Amen. Tout fandi na kombo na Yesu. Tosangani moina lelo. Amen. On a kolobela sur les pardons.
pendant quelques minutes. Et moi, dans Nzambe, et ça n'a pas dans Nzambe, Bélé Bazali, awa, bazo sambela, bien les eaux qui t'étaient. Remarque, na vie à bateau, les mots d'oiseaux sambela. Amen. Les mots d'oiseaux sambela. Mingi, azo soit bien noté. Comportement spirituel et tout changer mbalamoko. Nazo démarqué pas dans ensemble bazo comme amité mama kasi. Suite à la réalité bazo bika. Donc afin de penza azo sambe la sali 2 ans, sali 3 ans, sali 4 ans, sali 5 ans, sali 10 ans. Surtout dans pas point chaud ya vie. N'a pas point sensible. Na sala na bota, na voyager, na pika na maladie moko ezotungisa ngai. L'herbi ya nezo ya te. Te comprendre te bana na nzambo kote ya penza ayoka minita zo yoka te. Tongo na lelo Nzambe apesi ngai maloba na pesa yo oyo ko déboucher pe na diyano. Ya bomo ina biso. Donc on comprend de makambo ebele. Le pardon, c'est quoi? Et pas yabana nanzambe, et singilito yeba. Le pardon peut tout ça les langues. Alléluia. Donc on va aller sur le côté de ma dit kolo po to da nga makomi nanza. Komango entre parenthèses 1 Corinthiens chapitre 13. Otanga monanda et biso tozotanga Colossiens chapitre 3. Pendant le verset 13. Colossiens chapitre 3, verset 13. Supportez-vous les uns les autres. Alléluia. Supportez-vous les uns et les autres. Dans la lingomba, dans la société, et pas une nyoso mutu afandi, et pas batumi bani bakutani, et pas batumi satu bakutani, et pas batu bafandi ebele. Esprit wana ya kokanga motema ya kozala motema mulai eza très nécessaire pour nature na biso humaine ezanga kabalake nete. Alléluia. Est-ce que kopesa moto azana mopanzi na yo mote na moto azana mopanzi no mote kona kolobanika katika nzamba pambolo tongo na lelo. Alléluia. Ozaliawa et nazolo bela mutu moko azana fièvre alongwaki na mona ndako tikilite silaka. Fièvre no wane aussi là. Nzamba kosala kozoma na ndako à bonne santé. Ceux qui sont d'accord tozo beta million no pe tozo fanda na kombo na Yesu. Alléluia. Ozali. Et si l'un de vous a une raison de se plaindre d'un autre, pardonnez-vous réciproquement. Se plaindre n'a pas se plaindre. Neko. Est-ce qu'on dit que habitude wana yo fotumbango? Olela kaka. Omoni awa ndenge sali boy. Neringa banda lelo. Frima ndenge to moni boy. Ndenge bo sali boy. Oyebi vie à se plaindre et sali vie ya ba bébé spirituel. Bato ba kimbina nuti. Bato ba yebina nu Yesu Masia vraiment na profondeur te. Bato baza na capacité à mettre en pratique le loba na nzambe na mobimba na ngote. Ni parole de ce que vous faites ne sika moko. Tongo problème. Pourquoi problème? Midi problème. 2 secondes problème. Sokaza mwana mobali sokabali nenge moko. Sokaza mwana mwasi sokabali nenge moko. Boko longola ye a pas bino bo fandi na milieu au social. Otindie quelque part à produire quand même des effets. Se plaindre. Se plaindre na ko se plaindre. Oyibi mbali bili ko kanzate biloko ebele e ko kanaka na mabele. Bato baza ba adulte spirituel bakoma mitema milai yoka conseil soki biso na biso tozana ba problème to ko se plaindre ni nesekeli to sala. Pardonnez-vous réciproquement. Pardonnez-vous réciproquement. Na lingi o souligner mot réciproque wana malam pour eza penza nécessaire na pardon. Eza penza nécessaire na pardon réciproquement.
ngai na pardonaka. Alléluia, na pardonné yo pe fusala nini o pardonenga. Asukise na suka lolenge Yesu. Tout comme Christ vous a pardonné, pardonnez-vous aussi. Bendela Yesu masia maboko alimbisaki yo. Alingi yo makasi. Na libina mutu moko azali Yesu alingaka ye abeta maboko mpona Yesu. Alléluia. Tongo moko anor pona bomo ina yo. Na ye kopeso facilité ya kofongola porte moko ezo kangamela yo jusqu'à présent. Tongo na lene kopeso capacité ya kotirer gloire à Nzambe vers yo. Na ye kofongolela yo ekuke ozo koka kofongola te. Et tongo na lelo na ye kopesa accès na losambo ya mutu moko ezo traîner na mipepe ezo zwa accès kokota epai na Nzambe te. Alléluia. Alors tika Nzambe asala yo ngolo soko zo sosola. Alléluia. Ozali awa. Ozali réciproque. Na masanga na biso. Tout bima na vie ya kolela lela. Tout longola ba conflit. Mutu apardonaka te agardaka makambo na motema akoka kosupporte te. Le balbi verbe supporter. C'est que motema ofesa la munene. Ndeyo ka motema munene. Mutu aza na motema munene yenda supportaka. Ngane saka bino mutu na neza na ba jike beli. Etondaka te. Donc kotsa makambo nengo linge ko donda te. Nkwa ono ko balansa ka ba problème te. Ya yo eza soki na enjika kaka. Moindre problème kaka satire. Eloko nyeso yokota suti. Oko comprendre pena mutu alamuka ki banda dongo elonge kangama. Mutu alamuka ki banda dongo akoki kolia malamu te. Pourquoi? Les effets du cœur. Mutu alamuki penda journée mobimba akoki kolobisa batu te. Afande aza silence. Soko konti na mozino ya problème na ye zéro. Eza likambo te. Misa natira mutu. Ona zo sengo tongo na lelo. Obongo lango. Nature binda kaba problème. Nature eza lokola ema. Il fait contact na linzanda soki eza pepele et atira go ferie. Neko, leno zo sala bongo oso kanga axe na yo ya losambo. Mwana na Nzambe nyoso zaliawa yo kanga maramu. Sans le pardon, mutu moko losambo neko matana lola azati. Le pardon est pas ya nani? Le pardon est pas ya Christ. Kuna la mini. Bon pardonner, bon se pardonner. Mitue le malolenge Yesu alimbisaki bino. Mengana ko balolenge Yesu alimbisaka bino. Oti lelo Yesu alimbisaka biso. Loba amen 3 fois toke. Amen. Amen. Alléluia. Siko leri Yesu nenga alimbisaka biso soki ngai na pardonner ti. On peut comprendre mangombe comme bloqué. Batu ba komi na ba problème belé. Toke ne pe tosonga na yo pe kokotonga kama ninga elinga kama kambo caractère no se we pa nani intérêt ni no zwaka lelo kota ka bona ko diviser bobo ya batu si wana ki rapporteur za kanango okobwa kisaka ngo mokolo nini eloko ni no zwaka na vie wana ki rapporteur les rapporteurs divisent les amis. Omoni pina mutu banda fandaki, atomoki, asiliki, eloko ni azo silika. Alléluia. Po batongaki. Eloko ni azo silika. Po problème moko yaki. Eloko ni azo silika. Po ba offenser. Alléluia. Vous allez awa. Li chapitre 11 verset 4. Soka verset moko wana. Na prière na biso oyo Yesu ala tek biso comment prier. Kuna ena porte ouverte, il s'appelle la porte fermée. Le doyi ba na bomo ina biso, soki biso to kolimbisa kate, to kotanga ngomba lebele ba verset oyo. Papa na lola kolimbisa biso te. C'est-à-dire, soki nzamba limbisi yo te ya lola, ozane sikate na lola, ozane biyanote na sena mabele awa. Donc ba fiero sala kapona ko démontrer kanda na yo. Pona kolakisa endurcissement du cœur na yo ya kozanga kolimbisa lelo neko ebiso kende au travail kana perte peut-être ya mo peso bloquer lo bikuke muto nyuso limbisa kate porte ni sa fermée et masumu ne limbisa makapete ato sengi pardon oleli banda tongo tipokwa le kati na yo esprit a pardon ezate
yo penza olimbisa te. Donc soko za mo Kristo na lingozo makambo sérieux. Eza ba menace o nazoyebisa yo. Et amaloba simple te. Nazoyebisa ke deso ke yo kofongola motema pona kolimbisa te. C'est obligatoire. Impérativement, des peines qu'on a d'enfer. À part enfer, des peines qui pas ensemble, mais n'abissons au Kozouaka et non au Moko. Oui. Luc chapitre 11, verset 4. Pardonne-nous nos péchés. Nous aussi nous pardonnons. Et ne nous expose pas à la tentation. Alléluia. Obeta maboko pona nzambe wa. Na yo kama maboko ne tena maboko na yo kango ya bane kodi. Maboko pena mikole pasu la kapena matoi. Alléluia. Kala mosali na nzambe. Oko comprendre na sama bilawa. Bantu mingi balingaka balibisa bango neti yo. Exemple neti yo. Tudinga papa neti nani olbaka neti yo. Batu bele balingi batu balibisa bango. Mais bango balibisa kati. Balingi pardon mutunioso. Seigneur pardonne-moi. Et comme on a point de passage. Ni to mona ka mutu kalero la mukina tongo nengi mettre kadala kisai na songa mukina tongo ukyo ofongoli ligusona nukapo ofongoli kapo ukontino mo ba konta kana abenga ngo George ukonti utali boye ezaka na mwa bar moko boye na basini moko na se fo mafuta ezaka na likolo aba soki eza na se c'est que ça lui manque. Allez so le ngoli wana il faut chama ina radiateur soko chema ina radiateur bongo kozonga siko bongi si batterie mala ozongi ndenge koma lelo pona ko prier. Seigneur n'a pas molio pour tout la formule à notre père. Il est impressionnant. Après l'équation comme on a mon diminioso à côté pardonnez-moi. Oya zalia on a prié né asenga pardonner. Abanda kamba la mona lo samoni mikolo na mikolo. Atongo la musabi to mona yi. Azate mutu nyoso ana posa pardon. Anyanti mutu excuse pour il passe à jour quand on y a tiré wana. Alléluia. Ozaliawa otikanga papa mbona yo. Beta tolo no banzambe na sali o promesse ngai na bana olimbisa kana bongo ina. Beta tolo no banzambe na sali o promesse ngai na bana olimbisa kana bongo ina. Zambe na sali o promesse ngai na olimbisa kana bongo. Mon frère, ma sœur, pardonnez. Limbisa masumu na ngai. Lokola ngai pe na limbisa ka baninga na ngai baninga ngo banani mwasi na yo mwana na yo ndeko na yo muninga na yo wana camarade voisin ya balabala inconnu même tous les gars na mamodo mutu ko ba bibi bala moko nenga zo ganga déjà ça chema yekei déjà et police nganda nazo mona regret motema na ye. Papa limbisanga bien. Comme il dit ça pardon na yo déjà c'est kota que c'est toi qui sika. Mayo e kaukana ngwe kusala ngape elokoti. Donc na tana donc ozomona mutu nenga so regretter. Alléluia. Osalia. So osalia tikanza papa mbola yo. Matthieu 18. Matthieu 18 totanga mwa moke mulai. Pardonnez. Mon qui les bébés, sans les pardons de Roko Dalo Lati. Sans les pardons, moi dans la atoye d'inza n'a pas formé nyoso. Sans les pardons, mon qu'on a besoin d'attendre qu'il met à Roko Dalo la azate. Si vous les autres comprendre le mécanisme à pardon pour effondrer le malade, il peut faire ça la ligne pour pardonner à Kabato. Donc les autres sont morts. Bato nous sommes à salaire mabe attention. Et ça n'a pas tout ce mot que mon aïsa tantôt ça kamusika, tantôt pas kufa. Mais na lingi mo limo ya repentance là ta guerre na yo. Alléluia. Na kati no pino ba kende Seigneur et loko na longola kati be banda lelo na sali nini na longolia. Na mona pena bato ba longola kama kambote. Asali mbisia siko ki grodoka. Kwa kutele sona muningo asali mbisia kina motema. Pipa olimsa msesa kana ngoya lokuta kwa kesimba kana ngope biento. Siko ba kutele na muninga wani. Mona achi basolina muninge sona kanisi penza okana matea biso na kanisi penza so kanisi ni mutu alimbisaka akanisaka lisusu te eza lokola nzambe biblia lobele ya limbisaka ataka masumu na biso musika pasali nini aposa nyango yokubusa na te
Mutakitoke. Bato mingi balingi balimbisa bango kaka, mais bango balingi kolimbisa te. Matthieu chapitre 18, Verset 21 à 35. Matthieu 18, verset 21 à 35, Alors Pierre s'approcha de Jésus et dit, Seigneur, combien de fois pardonnerai-je? Souligner combien de fois pour yo pour lui qui n'a tout cas pas payé legindelo. Son alimisi a rozonge la nekaka. Alléluia. A rozonge la nekaka et tani yo te yo sala tâche na. Lorsqu'il péchera contre moi. Le la kosumuka a kosala masumu contre ngai. Est-ce que ce sera jusqu'à cette fois? Et ça, il y a 7 fois. Jésus lui répondit, je ne te dis pas jusqu'à cette fois. Mais il a le mina yo 70 fois 7. Pour que ça me mantata, tu me colons pour coucher après à boxer nombre de wana. Donc Yesu aliga pour badeka régulièrement il faut pardonner. Il faut qu'on dise ça. Papa eleki soki ndabomba ka fongola na ko récupérer fongola ya magasin. Na kota ne pas ya fanda keza na caisse na ko changer poste. Soki tozali na kata libota na ko pese mbote mais na zui maîtrise. Na ko kendo ko petile bisu masolote te pele ke to ko na libulo to ko ya kiwana ya kuswana ya kobunda. Mwana na nzambe ana ba technique belé. Mais combien de fois pardonner sans nombre? Il faut pardonner, pardonner encore, pardonner encore, pardonner encore. Foi spirituelle et sa foi charnelle. La règle biblique et sa règle ya mokilité. Bible c'est la façon nango ya ko régler ba conflit. Ce qui to ko régler ba conflit na biso, c'est lo biso, c'est lo ba loi ya mabele oyo to ko offenser nzambe. Nzambe tellement za bolingo, alingi biso na yo to limbisa na ba nombre illimité. Toujours semble la makasi, mais le sang qu'on a besoin d'entrer soit accepté. Parce que les baza n'a pas si baza pas malheureux la ba vie na bango. On a dit baza na ba rancune, na mitema na bango, enfer baninga. La fois passée totalement qui faisait chapitre 4, balba ki togo ya ba sentiment d'animosité. Ya kanda olala na kanda te, de pete okopesa accès pas ya moyini. Mais parmi eux, c'est ça n'a pas de basalia aussi va péci accès pas ya moyini. Donc on dirait mon brasa ko sambrier moko après quelques temps à zongi et pas azan. Pona kotuna Seigneur, oyo bani pona finanga. So ki nzambe pitalo bakaba voix auto yo kaka, mala moko chaque fois à pour répondre au kende le mola kanda pe limisa. Bato nyoso sana ba mona kanda mutema. Alléluia. Dazo le mundu moko zalia. Tikanza papa molo so ko yo kanga. C'est pourquoi le royaume des cieux. Pour continuer à Nicolesa, il y a Nicolesa, le là, ils ont ressemblé à un roi qui réglait ses comptes. Oui, il y a pour régler ma compte. Quand il s'est mis à l'œuvre, on lui amena un qui devait 10 000 sacs. Comme il n'avait pas de quoi payer son maître, lui, sa femme, ses enfants, et tout ce qu'il avait, afin d'être remboursé. Alléluia. Alors, petite parenthèse. Il faut faire attention à la tête. Dès que monsieur cause à la matérielle, dès que monsieur cause à la spirituelle. La dame. Et puis, il y a bateau, petite parenthèse. Et puis, il y a bateau, il y a batata mi balé. Papa moko abota kiyo. Mama na bina bali papa mususu oya bokoli yo. Yoka mosali na nzambe malamu. Papa azo bokolo wana ya mibale eza lokola niongo. Papa oya liboso abokola kiyo eza ba droit ya papa kwa bokola mwana nele la boti ye nyuso eza ba droit ya papa wana. Alors tozo comprendre na mabala. Bana na nzamba solo baza mokie oyo baza na maîtrise ya biloko wana. Mais bana na nzambe biso ba mema makambo na bokokoka. Mama lera pali papa wana okoli otangi na maboko ya papa wana eza lokola badete. Siko lilo komi mukolo ozala mwana mobali ozala mwana mwasi fozala na beaucoup de maîtrise. Oyeba ndenge nini bana ko se pencher na bangapu ya source technologie
na badete morale ya papa ya bokolio soko osali makasi te epai le mal bamo ya bato ezouta l'île papa wana bokolio qui signifie quoi? Même sorcellerie ya libota na ye alléluia eza na eloko akoreklame epai na yo soki okipa ya papa mosusu wana akotisi na yo na papa akokole lokola mbanda na kati ya polémique ye mutu akotolanga mwasi akozwa eloko te yo atanke mwana na mayele na yo soki oza na mobali naza mpe mayele veste ezalaka combien eza nango ba $40 ba $50 alléluia somba veste mibale na koliste somba eloko moko mibale misato na koliste na ndenga mobali no présentant epa papa mosusu wana oyo akokolaki yo sala ebolamu ebele bakosenga yo dot $500 dot $1000 mais nga na kulise epa papa na ngana se nakabele deja ba $500 nakabele deja ba $1000 omoni te quelque part makambo libala makotangoka te alléluia na sentire na biloko wana mais leki tozozala na possibilité te na balika comprendre papa koto a bloqué biloko tala eza lokola tobimi na contexte ya mateya mais attention biloko ezolia bana na nzambe nalingi tosala bana na nzambe oyo ya mayele oyo ya maloba te alléluia po atanke bana na nzambe bandaki tokomela ba breuvage mortel ok tozwa pile sikoyo totuta topesa yo mela olinga komela ngo te po topesa ngo na nko soko oyebi te peut-être alléluia te peut-être komela ngo iye soki tomwana na nzambe aboyi kokwea na se mpona kodefiri lebo ese elobama bayebi ke mwana na moto ata akwei nzambe akotinda baangelu yesu akomi epai wana akwei te mpo amayele ayebisi satana okomeka nzambe na yo te ozali awa eske nakoyoka maboko na yo bongisa na lie na yo source no l'origine epai ya papa wana abotaki yo na papa oyo abokoli yo fuyi bandenge nini okomemela bango garçon ndenge moko tikile eloko akolia papa wana soigne na boye lero panse na ngambo moko kota papa no abotaki mama bomela nga papa le na moni ependa donc motima na ngani se fongwami papa na moso asala makambo omoni eloko te okende pa ite na mabelo loba ameno amalamu wana okende pa ite na sobongisila yo donc na mokili tozana makambo ke komelaka biso obongisaki yango te est-ce que na tei mutu moko azali awa tozongi na mateya amen ye balingi bateka ye mwana na mwasi na biloko nyonso aza nango mpo na nini mpo na niongo odefaka epai ya nani odefaka epai ya nani aza créancier na yo bato ebele bakodefa na mosuni lelo ekomi rétribution ezokute milimo ya bato namona mbana na nga moko nde tozosambela na bayombe bayiba badefa te me bayiba kwanga ndo ndoka lobi na kolakisa bino soki nga naza nani 2 jours 3 jours mbaso oyo ezalaki avant nakende na église mpo nalekele epai na bango alala na mbeto lokolo ezopula eske moto ya liboso ayibi kwanga epai ya bato na mabele bayiba bamongo esala bango eloko te bayiba biloko na bawenze esala bango eloko te alleluya odefa epai ya nani ekofuta l'église na bando kosambela passer na defi niongo epai ya ndoki asala nyonso afuta yango akoka te monde aténèbre iso réclame misolo lipa wana oyo defo mona yango lipa ofuta elamba bato teka na wenze wana okimana elamba mama wana oreklama nyango te olia likelema mwana liboso tala bamama makelema soki bozali awa likelema eza nango spiritualité nalingaka yango kutu te alleluya keba na bato bawolela kotyanga betu mibale naliaka mbala moko na banopesa maleme tala ye des fois soka le piaf boluka elongi na ye okima na mbongo mama likelemba alleluya lelo yelaka biso bana na yo oyelaka biso baproblème na yo omela bato bambongo oyo oregla te eske oyibi réclamation na molimo adefaki mbongo ya bato
ekomi na tongo moko boye papa ngolobi nini tele mosuku kofuta te nasala nini nakango mwasi nakango bana nakanga yo biloko nyonso oyo oza nango kotefa ekomokute cher landa malamu